Bonjour, bonjour. Eh, nayebi ke bolingaka nga makasi ya makasi. Lelo kaka nde ezala émission na bino bolingaka tellement ya trop. Eh, c'est Gusta la Rose libanga na Instagram ye yo eh. Autrement dit mozalisi. Naza wana vraiment donc mille esprits pe kaka nga. Nabanga mutu te na sens eh Gusta la Rose libanga na Instagram ye yo eh. Nayebisa bino na mozalisi eh eh botikela bozwa nyonso botikela nga succès na nga nalela bino ya trop bana poto monde entier vraiment Brazza Angola eh bino tout mon boss papa Dave Lubam esika azali ba coup de chapeau ebele Betty Masengu Queen Mada the Queen Na lela yo ya dega place oza vraiment bisous eh, lelo eyaka lisolo nde ezalaka eh? Comment mwasi akozala comment mwasi akotente mobali par exemple oza na salon mobali e mosusu azali na bakanda na yo c'est ça bovivre ndako moko c'est ça nde nini okopesa elengi okopesa sentiment oui ezalaka nango okozala mpo ovandi na yo na salon olati no mpe sous-vêtement te eh, mobali aa na kanda na yo esika bayebaka mwasi vraiment eh, wana mwasi akosala nde nini mpo mobali na ye vraiment ayoka sentiment asilisa kanda wana c'est ça yaya olati noka elomo boye caleçon olata kutu ti eh omoka nini atie mwa foulard boye liputa moko boye kaka otiki caleçon e caleçon te ofungoli kaka makolo oa mutakala sikoyo fungola kaka makolo yaya so omoni ye mpe aye avandi na salon banda omisimba omikuta misapi na libolo omisimba yo moko ozose caresse makasi mobali akokoka te aoya akoka te vraiment omoni aye eh? ntango oya na panzi makolo sikoyo eh? panza mpenza akotisi sikoyo likata bobandi osibana mosusu mpe omona osala mwa minene charisme mo bwabi ayebi kaka na kanda no makasi yo moko mpo kobanda ye bokozala na salon boa bino mibale outaki na douche obimi oye place azalaki yaya bimaka mutakala obimi mpena mutakala bongo obimi sikoyo obandi opesi sentiment banda okarese so osala bongo bakoboya wana mama zwaka liboko nosimba likata banda osisango osise likata sisango mpenza no basisa ye bongo te ntango osise yango osilisi obandi osise mito mabele okangi ye mpo sikoyo esisi kanda obwaki ye mpena ata na divan matela ye sikoyo ntango omateli ye yaya obandi omoni ka loketo eh? opesa yango sentiment obandi obalusa sikoyo likata ovandeli ye sikoyo obandi obalusa ye yo moko sikoyo mwasi siba mobali ntango ovandeli ye likolo tanke yo oyebaki oza yo moto oza fautif ntango osiba ye sikoyo oyoka sentiment wana eh? bosibana banda sikoyo koloba na ye maloba bolingo sikoyo eh, bebe nalinga ko mingi chéri ah osiba nga bien bebe eh, pardon likata na o kitoko odobe nga bien bebe eh, osolola na ye sikoyo ntango osiba o osolola na ye pesaka sentiment pesaka sentiment ntango opesa sentiment eh mobali mpe kuna olemba te sikoyo basi misusu bayebaka te ntango omoni ke opesa sentiment te omona osibo eh, mosusu ku moko kaka awa oh, mwasi nde moto apesaka makambo toboyi mpe te mobali yo mpe pesa makambo mpo mwasi mpe azala motive ezala bongo azala motive surtout soki oza na mobali no wana likata moko boye eza ya bien e fandela yango sikoyo banda obalusa tala sexo ekosa mwasi fo koyeba kobalusa loketo opanzi piso sikoyo fo luka opanzaka mpena makolo likata ntango ekota ekoti mpena etuti ti na matrice. Etuti sikoyo ti na matrice moto wana. Hein? Bokomaka eh, ozo bouger sikoyo mobali. Ozo tala vandela likata penza ko osala yango mouvement moko boye ezala te. Loketo fo yeba kosala. Na na nga na taille te na munene te na mukie te na normal taille oyo bapesa nga o so na bina sise likata so na bina balusa likata ah bosala ba jeu bosala ba aventure bosala ba aventure pesa sentiment ovandeli ka likata wana ozobalusa yango ozoloba sikoyo maloba bolingo ntango ozosiba mobali bongo zwa lolemo na yo koti na lito ya mobali ozokarese lolemo ozokarese kuna ntango azosiba yo mpo ozosimba ozosala babilo moko boye mobali atali abi e eh, mais awa nde makambo ezali ti bongo nde bongo nde fo tosala yango bongo pesaka sentiment mobali mosusu aversaka vent pourquoi akozala akoti boye likata boye aomona ah, likata yango libolo yango mpena eza bien te malili na kati libolo fo ezalaka moto ocomprendre libolo fo ezalaka moto na kati ntango mobali akoti aoki moto moko boye botika yo nayebisaka basi bosokola libolo bien kisa libolo ezalaka mai ntango osokola yango bien olongoli mpena basalite nyonso osokoli ata 3 fois par jour omona kuna ezokangama so ezokangama te seke ekomi problème apota libumu ou bien baosibo trop libola mwasi ebonga te kosiba yango trop pesa sentiment pesa elengi pesaka mobali sentiment ntango osala yango osala yango na ndenge moko boye mobali aosentir ke non nalimbisi mwasi na ngai basi misusu mobali aza na kanda na ye ayebi nde nini akokitisa kanda mobali te e lata ta robe de nuit moko boye ya sexy wana omutakala obimi na salon ntango omona kaka masoko wana ezodenda atali abi e non non supporte te nasiba mwasi na nga c'est ça tosala yango bien te tosala yango bien hein pesa makambo ozwa makambo c'est Gusta la Rose libanga na Instagram yeyo nayebisi bino makambo eza koyinda taka la Rose azongi YouTube nayebisi bino bolelaki ya trop balusaka mobali oyebisi ba parole ya bien me kolingaka mpe topesaka kaka mobali kanda mpo oyeba nde nini ya koseduire ye wana soki ekomi mabe oseduire mobali mpo bozalaka bien mpo akende te kolinga mwasi mosusu libanda eya na basi mosusu baza ya mibali mosusu baza so mwasi azosala mabe akoprofite na kanda wana akomobima nde na basi ya libanda me yo sikoyo kolingaka te soki mobali aa na kanda na yo yo mpo okangi kanda non bokoza boza na mbetu bopesana mikongo bomoni oyo apesi mokongo boye oyo kuna apesi mokongo moye mutu asolisa moninga aza te bongo nde sikoyo mabe bongo nde sikoyo mabe mwasi azalaka kaka na komikitisa mwasi so oza na komikitisa te mabe ezalaka mwasi fo ozala na komikitisa pa mobali c'est ça ezalaka bongo mais mobali kolingaka te heure nyonso kaka mwasi azala na komikitisa yo osaki mabe non kosibana ememaka e, e, bolingo mosika omona ke non bolingo emati lisusu eza elomo nzambe nde atya yango fo kobetaka mpena biloko donc mwasi ndeti nga gusta la rosa boye nalela yango fort mais na faible te bato ya poto mosusu bomona ah, guste faible te nalela yango fort mpo eza makambo nzambe atika eyindi te nayebisi bino beti basekukwid mada e eh, talaka mwasi moto alia ye mbuma mwasi bu alia mbuma boye e eh, baose retrouve e eh, adamu atala boye ana bapoile kola se eva tala boye mama e babandi na ye biso ezalaka feti jour oyo mosusu babetaka basiku toyeba ndeni toyeba nde nini nayebisi bino paulo kitunti de bundes eh? aristote mopoi mwana poto ya tongo gusta yeyo Tosala yango bien. Eh, mwa mobali aza lokwa mwa mokie. Mobali alingaka bakarese ye, oyebisaka ye maloba moko boye ya kitoko. Mobali azala bongo. Mobali alingaka baberse ye, eza ndenge na bango. Yo oboya yango nde nini? Oboya yango te, eza ndenge na bango. Lia mobali no mbanga, eza bongo. Chérie, pardonne moi bébé, nazala mwasi na yo. Chérie, pardon, totya kaka nakoka te. Bébé, bébé, pardon. Obandi okarese ye mbala moko, obwaki ye na canapé. C'est ça, c'est ça bolingo. Bolingo ezaka yango wana, bolingo ezaka yango wana. Nazali mpena maloba ebele ya koloba, be na koloba tokomokóma na suka. Nalela bino tellement trop. Base ya Gusta La Rosa na Limete, hein, balobi eh, groupe théâtral, eh, place nasalaka mpena. Donc génération Mbappe, mikolo toa na famille Neymar, hein, ya mayo esika aza vraiment ba coup de chapeau. Nalela bino tellement trop. Vie na ngai, mbuta masebe ya lolo, olelaka na bwaka wana, bwaki yo eh, ya mbalio ya Fredi esika oza vraiment, eh? Masengo Quid Mada, mon boss papa Dave Lubama, eh? Na bébé na bango Joyce Davline, ba gros bisous na bino vraiment. Goodbye.